yo façon na solo na mbali na yo na comprendre na papa yebisa la vérité nga za mokilo na direct moi si na yo oya ko jena maboko na ngapo ngande mama na ye yebisa la vérité abi mama na vérité ko yebisa ote presque ye moko yebisa yo vérité vérité za na monoko presque azala sincère yo za mama na ye asolola na yo ndenge basolola ka mama na mwana presque beaucoup mosala manisi mama ezeki beaucoup mosala ngaba aventure na mwana mais les autres olingi koloba te wana aza bokilo na yo nga na mema ye awa et puis so nga nde na boyi mama so eza na mutu oyo nga presque na vi na nga mobimba na kotelemisa na nzela na nga te na mone na nzela boye ata mbota pamba napesi te ndenge ezanga na vi na nga na posanie na efase na mémoire na nga kobetela na nga masolo na ye te mama sipendi so olingi tozala bien niko mtoto wako siwezi kukosea tozala vraiment oui parce que problème nini tozala bien mama kobetela nga masolo na ye te pardon mungu wa huruma bozotika nga aveugle puisque bozotika nga aveugle nazo comprendre sous te na komi nazo mona o bible bi ozo na misu ozo mona te mama tika so ngai presque na bina betelo masolo mo mbali wana na sir o yambata na téléphone te ate longi na ye olingo mona ngote mama o sepela na ye te vi na o mobimba donc kimia onzamba ko mo pesa na mikolo na mwina vanda na mo mama juste kana yeba Barcelone azana na bien. Tu es sûr? Je te dis qu'il n'a bien été. Nayebi kozokosa me yeba ngo ke nayebi nyonso nayebi version nyonso kishasa oyo sala mbangu okende kozokende otonga ale nzokokende osa bêtise na mwasi ya camarade na o Serge eloko lekeli na makasi ale oyebi ete ya Serge oyebi bien ke Serge aza nango ale lelo yo osepeli ke non bolia na Serge pe bolembola supu ya sani moko koya na o awa o précipita ko sotele nga lokwa mboloko parce que na mona komo sakana yebisa na vérité bo weli ni ponga na kolinga jamais mona tikinda kuna ya libala ayemba la moko epananga na yeba te ba welela nini na yeba te eloko eleka eza nini otika nga lokola avec na benga mobali na tuna mwana na yo ye mtu azala ba vérité no sona munoko na ye na tuna yo o soki na emission makama mobali na okolinga ete mais siko okolinga ete eza nini donde na ye awa olingi la sute lokwa mwana na yo mama so oza na besoin na tia na kimia so oza na besoin omona nga na misu na yo te na calmement na kei me kotunaka nga makambo wana te otikanga na vanda kimia mpona oyebiso eloko te mama na obatela vi na yo na oyebisa yo eloko te ozobatela vi na nga yo bomi libala mpo ozobatela vi na nga maman so na boyo oyebiso je sais le pourquoi na ko yebiso toza mama na nga wa muta munene na yebi oza ba tension oza malade belé na ngina batela yo en tout cas tika nga pardon to beta masolo wana te omoni nga na ye to beta masolo mususu to vi la continue ce n'est pas possible. walinga dévorer moninga na mboloko babinemi to bunda no to ndomba na abitumba bilombe bitumba mikomboso na zamba ale nzoko eba kete darling de azaboy nga na ko kufanga mote il faut na kende na darling ale
esalaka nini chéri avokende ozwaka provision ozwaka provision papa dis-moi s'il te plaît ya spécial nini eza kuna na Congo koyebisanga teke bafille ya Kinshasa to ya Congo baleki biso awa na poto ale na mosi malamu Jésus courage en bien tu fais qu'il y a biso nyonso oya On a comme ça maman qui sait. maman as-tu courage ya kobenga Ngam na bengi. oui Ya benga te. so zaki mobala so na ngai biso maman tala eza boye ya zu Na oza na confiance no be yo mwana. Bino mi balena na koza na confiance ni. Pona komisanga tisengi boye ko priska. Okomusanga sangana maluba. Poni na kufana na mwana na ebiti ba welelani to bandoza la tongo etani to le buto e yindi to lali tongo eta menazo ebate et puis obando fana kaka normalement mon sel libala okoyo zonga so pa ba parate mbeto ne sina to mabeto eza pona ngai so zai mobala la ninga te apwani soka yeba ke loko te soki ngane na zaki fautive faka mais fongola na zota femme tata to kene to ebelo ko ni to fandisa libala nyoso babongiso yo kasina libala ya kasukali sukali bololo pe yaka ngai pe yaka njube pe yaka sukali pe yaka to bongisa yo beba ni kana mbali pona mbala moko po kangi biloko c'est comme ça qui na bolingo mbala bote tout péché est pardonnable kitsa mutema limbisa mbali nawo loba problème soko kanga ke na mwasi nga kuna mona kango eza na sens te po boya mbali po moni na mwasi eza na sens te po mobala fidèle na mokilo azante soki eza po na mwasi eza na sens te na kopesa pe raison te na okende kotika yo ozongela mobali nawo maman nyonso olobaka na nga natosaka nyonso osengaka ale nasalaka camarade na yo netezala yango ale toute vérité n'est pas bonne à dire. Les hommes, la vérité, il faut aussi quand même vendre la taille. mais sur la vérité monsieur il fallait garder on andap na yo yo ya ko garder on andap na ngo kati libala obomi libala le aoza le loma ya misu lobo seki lobo kuno zongi triste lobo kuno zongi ma ale muko mususu zongi ni suma ya misu de libala on a toute vérité n'est pas bonne à dire ce qui n'est pas bon à dire il fallait bon makambe ya mobali na yo lokola toute vérité n'est pas bon à dire au bombi mobali na yo au bateli libala na au bombi mobali no bovandi bino balé ti mutu pa likaka yeba zate to ngai to yeba te lo nezo le kapa na bino mais lokola yo yawa c'est que toute vérité est bonne à dire ngai pe motema na nga po ekita ti okoyebisa ngai lo mobeba na mobali na yo ninga motema na ngai kuvala na kimi poma ya miso Maman, c'est qu'on y a d'accord. nalingi yo nalingi pe vérité j'espère qu'il faut la zone ma chérie il faut la zone na lali puis adam nga epa na yo il continue pour retard donc on rendre compte que na tika ki moi si na nga na ndako faut na zone ata 17h na zo attendre na ye ozongela ndako ti ba 1h 2h du matin eli koloba ni Bon, je ne sais pas si c'est ta maison ou bien c'est ma maison. c'est notre maison. Merci pour l'information. Ce qui est réel, c'est ma maison. Na moi si na o mo kudaka mobali za ndaka ya moi si en devenir. ah fiancé en devenir. Écoute mon sang, je ne sais pas si tu comprends à quel point je suis surchargé, dépassé, embrouillé, surpassé, énormément Par rapport à Nîmes. par rapport à mon travail, par rapport à mes occupations. Vous savez, ça donne un temps, je
suis chargé à suivre d'autres ateliers. Ah d'ailleurs, communiquer à boyer. Chaque fois communiquer à boyer, mon travail, mon nini, ça on a communiqué à boyer. Ah da maman abisso na tata la ngande baza bongo. Bazo la suite mo favorable pardon jusque là. O comme sanga ka bo comme zom sanga ka boy. Na lembi ada. Oui, bien, déjà ma colonia na mariage. Ma colonia de comme na mariage. Oui, bazo la suite à mariage parce que oncle na maître cousin et tonté la kuna na Sevron. Na viole yeji de moi kimbati ka solo la kata panama. Ba yebi que il faut. Zabe. Ah. Ah, matesi musivira o. Ah, baninga nangai la kona kana bango. Mosusu ye. Ah, baninga nangai alizanu. Ingito kora na bango. Bazira kokuba o. Ngito kora na bango, bango basira kwa kenda e. Kami kakaka, matara nani pelenya, yamo ta sente buyoyo. Yipeka peka na ngaye oyo. Daya gana paniki. Say no nota. Ah, kota. Say no nota. Buat kota ngai, buat diranti. Banda. Kami kakak, mata mami pendena. Yang mata senti buaya. Ibu yang mana wana tadi moto. Ah, bosnya awa. Mami basho yo. Oya basa. Basa. Mwana nangaya banya ekuta biso. Mama ndeni bino. Biso bebo etata. Mwana soka bayi kitako. Toma kaya. Abanda mikolo nyonso lo déranger nga. Depuis na ya kote ba para na ngai. Nakendaka pa ba mama te lelo ko compagnie nga. Toke etala ba mama. Nga pe na biwi, oza pe na raison. Oza pe na raison depuis yawa. Ah, c'est pena. Kitoko na moto na ya bojora en tout cas kitoko makasi mama. Pamoni wana to komelo kwa ye ide kambio na tasanting. Bon pe na tata tumina ide kya. Boni obandi kilo. Depuis quand il va les commandes à timing, il y a belle famille, il faut épaisser. Dans belle famille, il faut au bal. Comme il y a mon mutolobaki qui est au bal. Ngamo mnalobaki, ngamo comme nazo gérer, ngamo comme nazo décision. Ils ont ces réseaux où mais là. Si quoi, ils ont attend par rapport à l'ultimatum, il y a nani. Oh mais ada nazo reconnaître le soutien. Oya kabate. Ola liwapi. Mais c'est ça, ça vaut déjà. Qu'est-ce que la différence c'est ça? Tant que l'on rebat là, on est au bandolo, soit on est pas mieux. Et après le mariage, ni Miyasika Mamoun. Non, je te pose la question. Après le mariage, ni Miyasika Mamoun. Il y a des gens qui il faut qu'il se réserve quand c'est le mariage. Pour ça peut monter ma moto. Je pense que ton bal a pour le sexe, c'est ça. Ceux qui ont pour chaque jour, je ne manque pas d'argent. Mais pourquoi tu me dis tout ça? Non, je te fais comprendre parce que tu te fais des idées et puis ça commence à m'énerver. Alors ne me pousse pas à m'énerver. Ok? Mets dans ta tête que je travaille beaucoup, j'ai besoin du calme, j'ai besoin du repos. Par rapport aux ateliers que je suis en cours de formation, on a besoin par-ci par-là. Ah, bah, c'est quand le français, mais il a français, il est bébé. C'est quand la vanne. Ah, bandana qui est non, na bota, son commis, chose me commis à été. Ouais, bandi kilo, na lobaki azela. Ça que comme yo a tei. Maman. Nabaki kilo azela. Azela po mikolo nazali na mbongo te. Tata yojo pisa nga nkanda. Oyebi tojo pisa nga nkanda. Akomata 1 kilo mama. Boni akomata kilo ni. Akomata. Zemeza na akomata. Wana te oye tikali yonde motojo mata. Yesu ko la mini peko ko bi to le ndeni. Yesu wa za mo na ben ne tu mi ko abena petit challenge adana fonte. Kunji na ba. Kunji na ba merveille ma wete. Yaka jiji ma wete, merveille ma wete. Asa kunji na ba. Ngo da kunji na ba ngo to ya tinimo atinga aba tu mo $20. Bon to to mo ya. Akotinda po soka yeka mbala moko. Yo osaka musate.
amoni ngai likambo oyo nalingaka te likambo oyo ngai naboyaka nde yo toloba te nalingi nabala mpe yo mosala te odi otia elike te nazala na ndeko na ngai likongo azala na irlande nazala na ndeko na ngai boyeboye bongo te bongo te mama na mosala bazoninge te so bafieka baoyeba te so batelebe mona baboyi nakotaki demande na mosala mpo na kota ya chantier moko chantier wana baosala mpona bamakambo ya babrike sikoyo nga nakendaki balobi naza na eta babrike te bozalaka na mikakatano ngai ya kozwa misala mingi mpe bozala na mbongo te nati ota bino nyonso pour hier bozala na mikakatano ya kozwa mbongo ya kozwa mosala mpona nini bolukaka basi bolukaka bota wana bobetisa mabaku bongo baloba te libota ya mabe libota ya nyoka ngai famille nange esepelaki ti bamona nga na buyibuyi famille nange esepelaki biti yakudakenenga braja aza na biti ya yo mongembe ekatisa biti te batobenga koma okende lufu sikoyo nga na lufu naza na tante ya okende lufu yo ozala na ntango te mosala nini osalaka nga aza na nga na ndako kaka obe na ndako nga aza na ndako sika yo na ndako ye na ndako mosala nini bosalaka naye après disiko biso tona distraction te tokolisaka mwana biso oyo biso pena koyo mama pena vrai di mwana amai netitonga aza te miboye amai eza te minanga liboso soesema tata azala na mpo mwana ndome ya potopoto mani matiko biso so tovena so mwana ayomenaa mo bapotopoto na ye po azala makasi. C'est ce genre de réaction sur la misanga là-bas. Ce que je veux, c'est qu'il y a un ali beti quand tu t'as fini au tout. Ça te va, non? Je vais te répondre d'une manière très claire, avec des explications nettes et claires. Hier, la nuit, on a ici formation, dans un boulevard, dans un problème à Crémeillère dans la voiture. Je vais dépenser. Une fois passé ici, qu'au Bondusa, on a poussé un 2 mètres, puis net au bouquet. On a le va quoi d'eau, on a ça. C'est ça aussi, c'est que virer, non, virer, la cogné mon bouquet, son mon tout que ça, j'ai tout dépensé dans un potapota nini wana potapota ngai nana nambaka yango mama simukolo komat yebene timbana amanimaziko yongani afanaza pena na mama moyo kwa ba maka chipong ebi maka chipong ye alabe telebe nga penda autindina ausunganga autindina re kasi yo yebi eta swanizaka bato mpamba te alobaki akotinda leti nga nazala nanga wana odi motema na mabanjo na yo nyonso tema maka chipong naza sir na ye yango alobaki nakitisa motema nasala eloko te aosalelanga nyonso mpona moyi ye na moto alobi na yo te kitisa motema yo okangi maboko na nzambe na ngai oyo momekano nini ejo oyelaka ngai boye sikotosiama bini te yo tele ozoswanisa biso marie-jane bosali mabe te kasi na jo omona nde mpasi ezoya likolo ya mpasi nalambaki nyama ya zamba na mosaka na mosaka ya bapaesa te biloko ezali tiyebi bukoyabaka biloko na ndako ate tokonena ndako ya po oyoka so ndenge namoni olelaka biso tokolinga ntango na sashi ngai nakulataka mabe te soki yo ojwi libala na yo ya mpasi okeli kobayaka te nakende epai ya mama mpo atela ngai sani nakende kolia na ndako na ngai ya libala nayambela yango muteke ekolosa kombi ngai te Ata nini na sapo? Ata ni potolati. Ata nini na sapo? Oje na tela bino bokene. Merci. Oje opesa ngani kani. Merci. Ngai na za mosa no lolendo. Ngai na za mosa lolendo. Yango moni ngai mobala zaki kosekana na ngai te. Ngai osekani na ngai okay mosusa yi. Ngai na zaki bongo. Kasi nebeta bisono bongo nebeta na famille na ba. Teni kati ndongo zayaka nebisa ba te akinduma kuna bombango nebeta ba na sense muso na ba mama mama biso abanda te mana imka wana imka ke na terrasse sosa nazaka na braza olobinya soti nini. Donc j'attends mon ami lorsqu'il va venir. Et puis quand on a besoin de quartier. On t'a envie pourquoi? Adakani na lali pano. Butu mobima.
Après, on a qui na misombe la libre, puis ça n'a qui aux anambongo, donc on peut s'en Donc tu es une pute aux Alarandumba? Mais non, par rapport à je suis quand même une non, fille, je peux rentrer chez nous. Na bando senga maman sombe la lipa. Non, quand on avait pas torté. Tu as passé la nuit au Libye qui est dans la Liboutou mon bim. Mais c'est quoi? C'est un message. Donc il faut la foutre pour la Liboutou mon bim. Mais j'ai pas dit ça, mais comment je vais t'honorer? Mais comment je peux t'honorer? Normal on dengue ni. Là tu conseilles maman sur lipa. Na foutre kayo soko yé, c'est ça. Franchement, mais tu as un papa, n'est-ce pas? Ta mère est là. Pourquoi ce mot lipaté? Ah bon? Non, je peux pas épouser une femme où Nathalie par collier et une famille n'a pas gros. C'est que charge c'est comme dans tout l'anglais. Je me débrouille quand même. J'ai mon père, j'ai ma famille. Voilà. Pourquoi franchement, laisser une tête dans ce moment? Quand on a un PC, on a un bouton, on a un fashion. C'est où dans Dumba. Ndjomoko. Dumba. Mangabeti. Kokotia ngai na wete na yote. Kokofita kate soko mutalubi na yo likambo yo du oyo bana mutu na yo. Yo manga na jo kumya yo na bete yo maboko. Nko kunde isaka. Mama. Yana bila. Pele na bisonde to ya wate mama. Ojo ya kasozanga kula jete balobi te mobali te misero kona yo. Bosa lupango ti yango. Bongo te. Yo yebi tete na makaya boyo oti yango otemisa yango. Wewe banga na tongo te ngomba nyoso soki yo zamba na mbongo okotia mubongo na. Wewe bema mbabi nisinga bana tongo aya monde bibite atandi gabioni na tongo. Monde na tongo. Bongo soko ngo kende digida oben tongo. Yo ko soba beko tongo. Asi mo ine bibite na tongo. Soko ngo kende na tabaki kuno somba makaya yo ko kende na tango nyoso. Non ça est fort na télévision. Ça est fort. Natanga bino temisa bongo bino kipana no soutenir yonga mo no soutenir bino tema datonga bino to temisi cabine na biso to tshaba ba shile na biso simbo ki to zota na ba almet to teka bino na biso papa bojo oti abe wana oti na whisky na owa obeleti te pone papa hein obona obelati. Vamos répondre à tes points. Valentine Tutonda, atteindre le matin kolingaka, atteindre le chocolat. Si vous pouvez me la tinga, faut na retourner. Si vous me la tevanda na yo, ngana bidé na ko ba yo te. Papa. Ozana kanda. Ah bébé na ngai. Na bali yo lelo. Mfandi ngana yo lelo. Bona yo zo kumona ngusava. Mais remboursez-moi aux hommes bien. Na âge na yo. Hein? Yo zo mona bien, ndenge na zabu na kanda, ndingi donc est-ce que uzana posa mutu busola daye. Uza posa sola na mutu? Papa, ce qui est cambezali to sali na dialogue entre nous. Ngapa na nga dialogue izati tangu yebuza kubari. Wapi musana? Alali wapi? Ya lobaki na ngai baza na retraite na église. Nga na yebi kaka azana kanga muno kuna yo ambale to bush. Église tuza église moko bisu misatu. Kukosa ngai te. Naza mwana mukete ngana za ki jajere, na ki jazere. Ndenge naza uyebi ya mpe yo moko. Umela mai na tonga ndengu za wana uyiba vantir na ngai. Mwana bulala ndakute uza bien, umeriti yo umeriti te fanya nini makwata pesa ikudoka ndo kukwatana usakana na ngai te. Bon, maintenant qu'est-ce que moi j'ai bénéficié? Jacques Yohana akenda futu Jacques te aza nzinja mai kokalubal basali la gagnonsu Jacques Yohana na futu lelo. Bon. Oh, mobile politicien, oui, d'accord.
Ah, venez ici, papa doit 300 $. Oui, j'accepte. Je suis là. Bon. À un moment donné, oh papa, moi, j'arrive. Til le lot. À mon haïté. Bon, moi, on n'a pas ça voulu aller dans maintenant. Papa, toboti mwana, toboti na motema mwana, mais toboti bizaleli mwana te. Ngai denga tobaki na ngai, ba église moko zo kendeke pona ba combat, il faut ba prier mingi po libala ngweza ya combat soki eza na makambo ebele. Na boyi ba mabala soki banini ba combat wana na boyi. Ba combat mbazaka lelo abundi combat. Le bisu so kendeka prier la combat. Le boyi na kaitu combat ka. Ba combat ko babundaka basili sakate. Ata ba bisata na mwaza na teti. Ata yomo. Qu'est-ce que moi oyo babundaka yo. Lundi babundi, mercredi babundi, vendredi babundi. Mais babunda ko bundi longi bitumba mbala buyaka kaka bitumba kaka basa ku. Wapi Bien maman. Papa na yo akoboma nga cause na yo. Tala musambo ndenge sali. Alias boye kitezante. Pourquoi ko sala makambo sa oyebisa ngai mama na yo? Ndani mama ndiba yo kapanga mawate na kolite mama. Nga papa na azona bundisa nga tala ba whisky ya militala. Bibali bazaka soki mwana bongi ya ye. Soka baby ya mama. Kanga mnoko na yo wa. Ungatela tukubanisa ndaba usitala kumela. Akamuna kusala bino banda bubota men. Yebisaka ye. Donc 17 ans azao. Na tomu na moniye. 14 na moniye. Na soki na kanisi na costume na rupanga ipa ya soki nani. Oya kenda poto. Donc kumona na kusala batu mabea. Papa oba pesa na yo veste po yenga mutazo wetu sakilala kuna mama. Banda kibera na boili bana ya kufa. Etanda mina ngo yembi amute na minute. Yo, zombie 5000 francs. Zombie na ngao. Kenda ba msoma msuna ba tsamusu. Vadi le bébé papa, msoma ni oteme kuti wapi. La tête papa yo, la tête papa zombie la kai. Papa oteme ko de basogo ko. Sama papa wana la tête. Yo, la tête papa. Un petit bouteille. Na mbongo na yo nani? Kasuna sembe na mbona. Ngeza mbongo oyo bakeba kana. Batika fa. Kele kana tete. Kota. Nusumba kasi.
Yo pe kota. Te, yo sombela nga pilipili. Itambo, zala kuna. Naza kulongolo bilava ku. Betika yo pilipili. Papa. Yo, kota. Ngamona ke somba pilipili kota kuna. Kuzala kuna na. Sombela pilona pilipili. Popo ni ko exagérer na ngai. La niefu la bilongo na kati. abengisinga nakende te mais abisinga davina soko ye kaka na flat yo moko omona donc omona place abengisi yo kapoki etala kaka place to mpona makambo Oh là là, je fais pas yambi à Yaya. C'est quoi ça? Pour Moulaï? Voilà. Mon Moulaï. Elle, c'est Davina, ma copine. Davina, c'est mon grand frère. Ta copine? Ça va? Ça va, c'est mon grand frère. Yada. Tu vas bien? On est tous dans la famille Bali. Donc, il a toujours été ici, sauf que qu'il n'est pas ma mutation. Je cherche. Il y a un méthode, papa n'est pas là. N'a pas dans la coin. Ça va prendre. Il n'est pas là. C'est un niveau pour pas avec le Katumba. On croyait que vous voulez. Ah oui. Ça va, tu es à l'aise? Oui. Ça va. Je peux t'aider? C'est ça. Comme ça, c'est mieux. Voilà. Il y a une chaise là. Oui. Vous venez de l'absoyer au Kétal, mon la plate au Thé. Non, tu es soutien. Ah, Et puis ça, alors, bah. Il y a mon bien super la plate au Non. On qui bien tinga na lobi bon na bina kutana kina oncle na ngai kota flat hotel Masse Meriba. Ah mon tout mon collègue on t'a bien sûr au lobi qu'on a kende. OK, tel on a pas l'instant au côté aux vertige. Non, c'est pas. Ah, il y en a plus, est-ce que je peux trouver quelque chose à boire? À boire. Au changeant. Moi quand nous comme mon liqueur. Liqueur, ça veut dire quoi? Qu'est-ce que nous avons moi quand on liqueur? Je prends plus de la bière. Non, je sais pas comme ça. Trouve-moi une bouteille de fraise ou mélange. Ah, il prend pas d'alcool, c'est mignon. Il a changé. Je prends aussi. Il prend. On va prendre de l'alcool. Il fait bon. Hey, maman. On t'a été nériba, il y a un peu. Il y a la soirée, il faut normalement tout ça. Ça va? Oui, ça va. Viens. Ça va, il y a du boulot. Madame Zaka ensemble. Yaboui! Yaboui! C'est comme on est les boys. Yaboui de mon cœur, Yaboui! Y'a sa bébé dans un bisou. Oti kilo. Maman zate. Maman bilite. Akela église. Tolombi na biso te ya boyi. Maman kena na église. Ake église nga pe na vana nga na bima ba vina nga. Na ke kutana na camarade na nga tailleur la méture là ma casse. Aza wow. Wow. Yebuyoza mosazemi ovana nga na tele. Daka. Eloko eza risque ya boyi ata mo na place na ke liboso eloko na zonga sili.
soit tu dois changer dans la robe de bima. Changer no ka elamba. Nakutana na igeti te. Igeti bulala kama yana Ginette bulala. Igeti bulala. Kama yana Ginette bulala. Igeti aye. Aye abi Ginette na France yaza na Belgique aye. Igeti bulala aye. Bana PDG tama. Aye. Et vous savez que maintenant la cabine qui on va te kitoko. Aye. Ya kama mimi ngokilo. Na bete ngutu sana boti na bimengu no pita. Ezana kabelo mususu. Zana kanisela ko mo eloko. Kanisela bébé. Na sala no periki. Otelinga. Il y a des choses à ma propre ya na ngai. Nous avons fait na vie à couple. On a na mobile na ndako ya buyi. Au moins ba charge ndoto misana mutu. Nga na sala no ba periki ya wow, ya noir ya kitoko. Non peut so ba chemise ba t-shirt na ba nini quoi. Maputa. Maputa ndenge mpona. Mobala yo zolo mbanda parce que bono ngale kilo no kyo solo. Bolela ndeni. Voilà, ndeme tsono solo na mama tukona ngapena suko pedre solo na ngate tsonote okima akoyoka solo. Yo bana ngana zani police re solo teri nga ayoka ngapena ba solo ana kwa kima te bona ebite pona. OK, boy. Mais il faut ça bien, ça na personne ba parfum jo nga elenga na pesa yo. Atiki le blono. Na ba t-shirt kano ba periki na kutunga mo mna sali na yo. Mais c'est Nicolas ça fait ça te kate. On just no say que o teki c'est si la kiti. On a salé la kinde yo, ngamo na sombelo nini kabelo na salé lo periki. Immédiat na ngai. Au niveau ça nous là, OK maman. Tiens. Ça na pesa oni na sombi le mama mwana. Mais na on peut sauter. Jour que on porte nos aura nouvelle ba bona na maternité. Vai ya ka bien mona so pesa ngana la tango. Na leta na ngate no to bandolata na kaso abotami. Ngata na boti mona so da mo monti to bandolata na. Wa so ne na kene kilo na leti baveti na yebe na leti tepe. Akona tapi robi. Shoma mbaye bandolata na peka ebasa. O peka ta ta bami. Ta baveti. Sens-toi à l'aise. Yeda, ah, on va d'ailleurs beaucoup. Bah oui, je suis seul. Je reste seul. Oh, waouh. Yeda, tu sais, on dirait na bandoto. Je préfère que tu enlèves les IA pour bien la campagne. Sens-toi à l'aise, d'accord? D'accord. Cette maison peut t'appartenir. Il y a... Regarde là. Lobi Naziki Awa. Non, tu sais où Naziki pour aller? Non, Naziki pour aller. Pourquoi? Parce qu'il a l'ambaki. Et puis la zone c'est mon bengal sous ya ada. Donc c'est que mon lanya. Ce que vous savez à moto qui m'a respecté bengal ada. Ada. Tu me regardes droit aux yeux. Bengal ada. Ada. Et le mot de nous. Je peux te demander quelque chose. Tu vas le faire pour nous? Je sais pas, ça dépend. Non, si ça dépend là. Non, tu peux demander. Je peux? Oui. Mets-toi debout s'il te plaît. Je connais Nazaire Mouria au Conda. Je m'écris un peu. Reste là. Ici? Oui. Revenez ce souillard. Ada. Ah ouais? Mets-toi. Oui. Non, moi, tout droit. Droit. Tu regardes là-bas, je te mets. Non, tout droit. Oui, non, quand même. C'est comment tu es respect là. So coquette est au Canada. Coquette, il est avec qui? Mets-toi. Tout le monde déjà. Aux hommes, ça te dit là. Dans ndenge mama amemaka mwana dans badinami po ya soki ameli ekine badinami kolingani nyonso yani parce que todemande ovanda donc un soni. si oza na makanisi mabe tu peux partir. Non, tu m'as manqué de respect, tu peux partir. Tu peux partir. Non, tu peux Attendez, partir. tu vas dire pourquoi d'ailleurs tu as moi ici. Pourquoi tu me dragues?
Hein? Pourquoi tu me dragues? Ade eu tô bem ensinando com nós. Non, on a bien ce rôle, non. Não, ele não tá. Maintenant, on va te donner mon nombre. Pourquoi? Entende? Só até porque tu eu que Mais c'est quoi faire la boîte? Bon, il nous vend que tu as mon nombre. Ah. C'est le là. Suza mositelanzi. So ka que não é não kuta na muito te usa kai na boya é onde sou na lingi. O mundo usa usalaka. Skunga sala na yelo ti na banda kapa biso. E misanisi car. Olha que sama kam bebê, hein? Tu nem vi na macam. Oui, comme ça. Je te jure. Pourquoi tu parles beaucoup? À la place de trop parler, fais passer une action. Et l'action, c'est commencer une relation. Pourquoi tu es pressé? Tem pour ngazali qui a coquette au kosanga mabite. So coquette, naza camarade à coquette, pardon, au kosanga mabite. So coquette a vu que ngana ko bimana comme bimana, on sait qu'il faut bakiza. Ya makamba sunu. Ne sois pas pressé. C'est ton comportement et le définir l'avenir. Et si tu es moins sérieuse, penses-tu vraiment qu'elle en donne la vie? Non, non, ma sérieuse. Va manger ma chambre. Hein? C'est ma chambre. Nous t'endirons le bébé. Et c'est ma chemise aussi. Non, t'en vas pas. Comment on est si bizarre. On laisse tomber alors. Non, je vais ici. Tu me regardes pas. Qui fait commencer chambre? Oh, c'est là, hein? Non, c'est bon. Ça va. Tu veux que je t'accompagne? T'es. Pourquoi? T'es. Attends, s'il te plaît. Non, j'attends pas. Attends. Non, mais attends, s'il te plaît. Toi, là, vous avez un préservatif? Pardon? Préservatif. Attends. Il y a une grosse salanga. Hein? Non, mais il y a une grosse salanga. Tu m'insultes ou quoi? Non, qu'est-ce qu'il y a? Non, mais non, tu me demandes on a un préservatif. Non, ne te fâche pas. Écoute, c'est juste non, pour mais j'aime pas des blagues, ok? c'est protéger, chérie. Pourquoi? On n'est pas ensemble. Toi, c'est protéger les nids. Oh, mais attends. Toi, c'est protéger les nids parce qu'on s'aime. Et pourquoi tu te fâches? Bah, parce que j'aime pas ça, ok? Non, regarde-moi. Tu Non, me tu fais fais confiance? ton travail d'homme, d'accord? Tu me fais confiance? Oui. Pourquoi tu me fais confiance? Regarde-moi. Regarde-moi d'abord. Je suis pas... Attends, regarde-moi chaud, s'il te plaît. Maman. Attends, David. Attends, chérie. Attends. Non, chérie. Attends, non. Attends d'abord. Bébé. Calme-toi. Je peux te dire une chose? Je peux? Je t'aime tellement. Il faut souhaiter qu'un bonheur en ailleurs. Je t'ai posé une question que tu dois me répondre. Pourquoi tu me fais si confiance? Réponds-moi et puis c'est tout. Parce que je t'aime.
Tika. Eh, non mais franchement, déconner Bolinga. Oh, Nasutokela bolingo. Nasutokela bolingo te. Omoni ye otangisanga bolingo. Davino abatangisa bolingo. Eh, uzoba devant Cameroun, uzoba devant mtu ayebi. Omikosela makambo endeni. Makoko. Skatangisa bolingo. Oh, bébé qui était. Attends, wapi, beaucoup la rabongo. Davino mamuni otunanga, nanga na iba mambiya da sala. On est assez tout ça qui inceste. Ou non expliquer on ndeni. Il fallait expliquer. Inonté. Nanto seka boy. Inonté. T'inquiète, tu es comme une oyebiso. C'est cool. Eva nakangiyo. Kasi lubet. Pa yo bila ada, siko yo dare bila yo nani. Yere Eva. Ula za emboma. Vraiment na yibite, coquette vraiment coquette na yibite. Na na la ngai. La na yo. Nakele kulala ngai vraiment. Makoko tout le monde a Vala na yo Davina. Keba. Respectez papa Moninga. Ah, respecter n'est pas beaucoup. Le pose papa Moninga. Papa. Ambo. Na lobi. Omoni yoga ngai. Ndenge na kamata yo, isa ndenge mko na kamata ka coquette. Nande pe fozwa ya. Ndo zo biso ndebe fozwa. Mo ke paswa ni mtema la papa mo kilo. Non. Bonte. Ni na kamata ka coquette, ndenge na kamata pe. Davina kasi. Parce que coquette na puti ada. Après ada na buta coquette. Na buta ada, na buta Eva te. Aba na ndeko na buta Eva te. Kasi loko bota na oyete. Mala ngai na kamata yo lokula ndeko na ngai lokula ndeko godo te lokula mwana ngai. Parce que vous avez camarade ya coquette. Tu vois yo comment moi si ada ngana yibite. Ti papa naza mo se ada te na camarade. Davina ba onga na bosu bolingo to sio comme major. Na poto ko tout le monde a 16 ans zolo ba papa j'ai un petit ami. O ba onga na bolingo te. Comment c'est ya date? Tala oui. Tala lipotoire yo. Uzama yelite yo. Soki uye awa mama yelaka coquette kuyeka adate. Pongai aucun jour no ndima. Eva akuta Eva ngoza na yo. Na lingi yango te. Ça va papa. Ai Davina tiko kuntima loyi. Papa na okokate a mobali na ngai na lingi ye. Oh, kuntima loyi yo. Ah, tiko signaler o sana. O zali mbala libosu. Oh, pe izala mbala suka. Awe zali jardin de dénité. Oyo, OK, kosa ada. OK, d'abord ndenge za boyse ou laisser déjà mboma. Te abina bali. Ula laisser mboma. Te mboma nanu te papa. Te papa toli mboma. Ah, OK, on zali na bisoba te. On zali jardin de dénité. Po usala bisoba yo ada koto yo Eva koto. Kebe. Tabaila liana nga boni boy. Tabaila liana nga singa. Papa yoka tuto yoka ki tango mona lo bozantitu. Le papa na okokate a mobali na limi mamunye so tshobisa ngai sango papa. Papa ngana lui boy. Ayaka awate mama. Kuyaka awate parce que awuzali ndako na ngai kikabala na bino esuka kalipa. Tabaila liana nga ya singa. Ebi soki bolingo malambo yeba ni bino. Nalala. Kela na papa mko bolia mu mala la musao. Ni bozo est-ce que vous êtes obligé avec ça papa? Very. Non, papa ni bandi la bolingo na bango ate yo mo kosto papa. Papa ya yoka. Papa c'est là la musai. Te uyu awu wanga ni. Simeki nanga. Ni bino lo boma bino yango. Elo lingi bunda po nango. Elo lingi lepsa papa clairement. Papa ni na boy adamu bani nanga na kokananga te boy. Encore peno mbumilia mite tala kaka boy. C'est pas que pas de ndimi, mukolo mona mwana ya bengi yo ozen polio maki respect. Njambi. Ipeka benga mase Lucieta, benga mase. Na kubenga ye mase. Benga mase. Lucieta na kubenga ye. Soma chata benga telo lita Malembe kasi. Yesu na ngai. Benga mama kasi. Ngama malembe. Mami. Ma revenu kana. Aposho pot, j'ai shimba, j'ai. Jambe shimba awa. Jambe na ngai. Jambe shunga pe na bota na césarienne, jambe. Shunga na bota na césarienne. Jambe shunga ngai. Shunga na bota na césarienne. Na yoka batu bota na césarienne o chalela bango. O shunga bango ba yoka pasité na bota na césarienne. Shunga na bota na césarienne. Césarienne na be. Et je m'abete. Ba yoka pasité. Yabi que césarienne ba yoka pasité. Comment est-ce? Tu as poussé mes mains à tête. Comment? Allez. Shunga na bota na césarienne.
Mais pourquoi vie à mon tour? Pourquoi vous me m'angondez moi? Na fond de moi de mon yoé. Na yebisi Johanna sa microbe à partir des États-Unis na bina ye. Mais là que awa panti makambu akamati alingi camarade de coquette. Alors papa, combien de temps vous pourquoi vous avez ada pourquoi vous allez le Guandengwana? Vous allez bomber na kati ya famille, bomber na libota. Vous allez inceste. Pas au lingi camarade leki na yo. Ils inceste. Yo sali. Eh, na la ngai. Na la ngata pongi. Ngana la ngai. Kele ko buzoba boy. O yo zo usala wana. Pe kokati attention. Na kolukila ye façon yo na kubeta ye fimbo na kama de fimbo na laliti na sembo na bali ko niata ye fimbo yeba buzoba zo usala. Ayibi ngo apomire ye seke. Ada, prends soin de toi, afin que qu'il ne soit trop tard. Ce qui est là qui il y a quelqu'un qui wana bon balingi ya ipa ya Davina. Yo ya kusepe nangu. Yesu mawe vraiment sali coquette, asali na camarade na yebe na Davina, mais ya coquette ayina kulinga Davina, mais ils ont qu'un nom normal. Yesu mawe. Personne ne yo, je m'en fous de ça. Je m'en fous de ça. Parce que à votre âge, papa, je m'entendais pas que vous raisonnez bongo. Je suis bilanga français. Je suis bilanga français. Tu sais bien que dans la difficulté, il y a lingala. Soyez du cas français. Mais na bulingo ndo ulibaka lingala. Kina lingio. Wakamba bulingo nangale tina âge nangai au déplacer kala mukolo kola yo, oyeti awa polo makambo. Siko soki moto aza camarade. Coco. Oh. Maman, bonjour. Bien. Likambo nini topesa ya mwasi problème nini? Leo na ile ya mama buibu ala akomi na posa kobota. Yo zana kobota te? Ngaba ndeko baza awa te. Yango bongo kayet. Babisa kinga na yebisa ba para na ye ata mutu moko ya kuna na hospital kubaza. Mama inano te. Mama inano te. Yo koma kana hospital mama. Ya zana hospital? Tuane hospital. Yo kenda kikotika yena hospital. Hospital. Bongo bilamba. Kayet. Let na ye. Mwanda mbilambeza. Bilanga itoke. Bilanga. Ntambe Barcelona za. Bilanga jambang. Dira kata. Okay. Banda butu to lala kite. Osombaki itonga mpa mosi soka jo bota na kite. Wana tomba le. Kotongola ye. Mpa moto mususa daka soka jo bota mona na mainye na nyoso ebimi wana nganya ngaka bongo te biso za mongo. Masuba te. Yakata kana na ngana to yoka mabe. Papa. Ngai na vi na ngai ezala bana bandeko na ngai ezala nani nabalisana no mwana te oyo bapromese ezokende milai tosala likambo lokola nyoko basi babonaka te bana obeta nyoko basi akufaki na ye ondakaki biso ozoya kobala ye mwana koma koyana na ndako na yo lokoma bido bobala na bino na ndenge bino mibale ngai na papa na bango awa problème sur problème omoni ngai susi nazalaka nango na vi na ngai mwana kazo mobali ya malamu oyo akokosupporte ye na ndenge nini ata problème ezali mbongo te tobalisaka te mpona mbongo tobalisaka mwana po azala mobali oyo responsable azalaki na mobali nayebi te so ayebisaka yo azalaka na mobali na ye ngai nalobi na ye aye koyeloba nayaki bino ne mobandaka lokende lubumbashi oye patati patata ngabe mbo sava lokola osepeli na mobali na yo bozongani libala biye azobalanga kala te mais oyo Jacques alingaka bala ezalaki likambo etekelaka une semaine po babala sibitima yoye mais cela bien vivre papa
dia vimba soki eza te ngai bakobimaka na libala ozomona ramazani mwasi ya papa Paul aza mwana nga liboso mokolo babalaka ye mobala ye lelo après 3 jours asali makambo papa yo ezomomola boye ndenge nini sala likambo mibale basalaka kosalaka koboma nioka te basi babomaka ata nioka ti akufaki na ye somo wana bapetekisi nioka eloko balonga kolonga eza soa makaya mobali oyo yanga papa na ye asi apesaki nga déjà mise en garde te me mise en pied ndenge ozawa okobima na porte nanga pasi mobali oyo alingaka alatisaka veste azalaki koya malgré ye nani Jacques mais oboyi libala ono lobiki mobali auti lubumbashi Jacques na minute nazoba aza na poto aosala mosala kompani koto basalaka bamituka sikoyo na minute oyo soki obali mwana te banani bakopenda papa salade ya mvimbe salade ya mvimbe vraiment oza mobali oza jeune ozomona na sava mais ya mvimba nde tozolokaka. Merci maman. Ma réponse est au ça dans la patte. Je pense que nous allons dans le Moussala, comme dans le Moussala, comme ça, on va couper ça ensuite. Merci. Hey, Ada! Oh! Maman Zolo, si Zolo, tu réponds, maman, maman, t'es mon sani. Non. Oh, moi, qui maman a respect. Non, parce que maman, je faisais un peu de respect. Mais maman, il répond maman, parce que maman, t'es dans solo lina yo. Ada makamba libala. Ngamu maman, même ngamu ko na osa suite malam t'es pas là. Répondre maman clairement. Non, je me réveille chaque 5 heures du matin. Je me rends dans mon bureau. Il y a tellement de dossiers que je dois traiter. Et vers 14h, 15h, je suis obligé d'aller jouer à l'intérim de mon ami qui est assistant dans professeur à l'université. Vous voyez, tous ces travails me surchargent. Souvent, je rentre, c'est dans pas, je commence à rentrer à la maison à 3h. Il faut que l'explication ne soit pas ça. Ah, je parle avec maman. Je ne peux rien comprendre parce que vous avez l'expérience, c'était le coup la maman. Faut en expérience le coup la maman. Maman, on a moins de bouchons. Ah, d'ailleurs, maman a vu ça lobby, hein. Makamba libala. Tout ça, là, la maman, parce que vous m'aimez. Non, ta mission de service. Maintenant qu'il y a mission de service dans les examens. Et après mission de service, dans une conférence, nous proposons 2 mois après conférence, je serai dans un atelier à 3 semaines. Et après, donc, on peut supposer dans 4 ou 5 mois, je peux... Mon fils, mon fils. Je viens de plus dans la français. eloko nini ozomantenga respect mpona mama nanga français milai oyo nga mosusu nazoka sorry mama lingala ekima mingi moi swahili et puis français naomeli awa te donc lingala ekima mingi nalobi boye eza problème te naza na conférence na lingala nayebi te naye na koloba yango conférence ya Berlin Berlin, la conférence, il y a Moussala, la formation. Après, tout un atelier à Moussala. Et après, atelier à Moussala, tout un déplacement Moko. Après, déplacement, dans la mission de service. Après, donc, réponse, après 5 mois. 5 mois, 2 semaines, plus jour Moko, on a 22 heures. Oui, RDC, Zobé, va prendre la français. babosa na kape biso batamangala moko na 22 heures donc 2 semaines plus 2 jours na 22 heures ndoko milili depuis que motema mabe noki obambo kiti na miso ya mama comment vous voyez la femme au fond là-bas là réaction ou non ata soki singa motema ata yo moko obangisi ngai c'est ça ta face obangisi ngai. Donc une fois discuté aux amendements, comme ça, on a bleu, ça prouve. Maman, les menaces. Comment on dit pas la boule? Comment on dit pas la boule? Tu me menaces? Maman, fais un non, une femme qu'on doit honorer. Bon sang.